Mbote bandeko nyoso oyo bozwami partout oboza kolanda biso na Congo ya sika 1.com. Eloko o na memeli bino ya lelo pona ebisa bino ezali bongo awa boye bake nazali moko bongo ya 3e voie Hollande. Eko ebisa bino ki le 28 septembre oyoyo ya mwa oyoyo tobongisi bongo sorti officielle ya 3e voie Hollande. Ereza la bongo na mboka ya Hollande na, na ville ya Maastricht. Yango bongo na ye awa na Congo ya sika 1.com. Oye za li bongo site oyo eza siko ya li mouman oye za kosala makam o binu boza ko lingapo. Tolobi bongo biso na 3e voie tolobaka bongo Congo ya sika pe mutu ya sika. Yango pe bango pe kom o pe za li Congo ya sika pe mamboyonso ya sika. Yango wana na ye bongo koloba na bino ke le 28 septembre. Tobengi sibino boya bongo na makambu oye zali bongo ya Congo ya 3e voie pona toza koloba makambu nyoso oye boya 3e repni na biso nyoso boyo ba wana topesa bino makambu nyoso oye zali bongo ya 3e voie Hollande. 3e voie Hollande to represente bino ekipe nyoso ya 3e voie Hollande pe to ko presente bino makambu nyoso oyo bino ba congolais bolingi ba question pe réponse ko sala parce que biso moni 3e voie Hollande tozali oyo tozali bongo ko komimona te mais tozali bongo pona peuple congolais comme biso tozwa ki ndingisa ke to ko décevoir jamais bino peuple congolais yango to bengisi bino le 28 septembre na mboka bongo ya Hollande na précisément na ville ya Maastricht boya koyoka oyo bongo ke zali sorti officielle ya 3e voie Netherlands to kozala na bongo mituna pe biyano donc bande ko bokuya oto bengisi bino bokutuna mituna pe biso to eza wana pona ko yanu na bino to koza pena bande ko mingi o bakouta bongo bipai na bipai bakouta Angleterre Belgique France Canada pe bongo ba mboka misusu oyo nyonso oyo etanga awa parce que biso 3e voie Hollande tozali bongo partout awa na mokili yango to kosenga na bino le 28 septembre boya bongo awa na Hollande pe précisément na ville ya Maastricht boya ko assister bongisa ba mituna na yo tozali wana pona ko répondre bino pe to présenter bino bongo équipe mobimba oyo ko travailler pona 3e voie Hollande parce que biso to lobi ke na bomoko nde to kolonga parce que nyoso eza koleka na mboka na biso biso to lobi ke to lingi bongo moto ya sika pe Congo ya sika comme pe awa tozali bongo na Congo ya sika 1.com. Yango pe to bengisi bino boye bake le 28 septembre to bombele bino bo makama lulu ya minene penza boya adresse nyonso boko na ba numero ya telephone boko zo yango kaka na site o so bozo yango na site mususu wana penza na kosi bino boko zo yango kaka na site oyo vema bandeko na suki awa na pesi bino bongo matondo mingi boko zo makama nyonso pona sorti officielle ya 3e voie Hollande na site oyo congo ya sika 1.com matondo mingi na pesi bino nyonso mbote pe na lobby.